est arrivé. Le moment est arrivé de la parole. Tellement likolo parce que tozali koyamba la parole qui est Jésus-Christ. Nazali kotelemisa. Alléluia. Wabiso. Évêque. Il y avait le prophète à Kinshasa. N'ayons quitté. N'ayons quitté. Oui. N'ayons quitté. Ok. N'ayons qui miloloté. Allez-y encore. N'ayons quitté. D'accord. N'ayons qui miloloté. Applaudissez. Azomata. Azomata. Yeah. Quelquefois, Yes. sa volonté est contraire à nos désirs, mais toutefois, nous ne voulons Yes. que sa volonté, sa volonté. Gloire à Dieu. Quelquefois, sa volonté est contraire à nos désirs, mais toutefois, nous ne voulons que sa volonté, sa volonté. Ainsi moi je désire Que sa volonté, que sa volonté, que sa volonté, moi je désire dans ma vie. Il prie Moïse. Merci. Matondo. Merci. Matondi. Au nom de Jésus. Tovandi na biso na kombo na Yesu. Asseyons-nous au nom de Jésus. Tovandi na biso na kombo na Yesu. S'il vous plaît, asseyons-nous au nom de Jésus. Na bosenga tovandi na biso na kombo na Yesu. Et que le silence règne. Pe kimia ekonza. Chacun à sa place. Moto na esika na ye. C'est le moment de la parole de Dieu. Ezali tango ya liloba na Nzambe. Laissez à la parole de son temps. Tikela liloba tango na yango. Parce que cette parole est capable. Pwete liloba oyo ezali na makoki. La Bible déclare, Bible ezali kotatola. cette parole Liloba oyo a la capacité ezali na makoki de séparer ya kokabola. notre moelle épinière et les os. Mikuwa na biso na bongo na biso kati ya mikuwa. Je ne crois pas seulement que cette parole a la capacité de séparer, Nazali kondima kaka te ete liloba oyo ezali na nguya ya mais kokabola. la parole a la capacité de se protéger elle-même, Kasi liloba oyo ezali na nguya komikengela yango moko. de te bénir, Ya kopambola yo. de briser les chaînes Ya kobuka minyololo. et surtout de changer ta vie. Pe mingi kobongola bomoi na yo. Étant des témoins du Christ, Lokola banzali na Kristo. j'aimerais que nous commencions par invoquer le nom qui est au-dessus de tout nom. Na kolinga ete tobanda na kobelela kombo ezomi likolo ba kombo nyonso. Mais ce matin, je n'aimerais pas qu'on puisse l'invoquer comme au Nouveau Testament. Kasi nalingi te na tongo lelo toko kobela yango lokola na kondima na ya sika. Dans le Nouveau Testament, il est ainsi libéré. Na kondima na ya sika elobami boye. Quiconque invoquera le nom du Seigneur Oyo nyonso akobelela kombo na nkolo sera sauvé. akobikisama. Mais j'aimerais que ce matin, que nous puissions l'invoquer selon l'Ancien Testament. Kasi nalingi ete na tongo lelo tokoka na kobelela ye lokola kondima na kala. Jérémie 33 déclare ceci. Yeremia tuku misato na misato mulongo misato. Invoque-moi, je te montrerai les choses. Belela nga na kotalisa yo makambo mabombama. J'aimerais que ce matin, que Dieu nous révèle les choses. Na kolinga ete na tongo Nzambe atalisa biso polele makambo. Les choses cachées de ta vie. Makambo ebombama na bomoi na yo. Les choses qui échappent à la nature humaine. Makambo ezokima na lolenga. Les choses que tu ne penses. Makambo ozokanisa te. Parfois tu es combattu pour ce que tu es aujourd'hui. Mbala muso ozala kobundisama mpona oyo. Mais il y a des choses cachées que les gens ne connaissent pas. Kasi ezali na biloko ebombami oyo bato bayebi. Que lui seul détient le monopole. Oye moko azali kokamba bokambami nango. C'est pourquoi j'aimerais que nous puissions l'invoquer yango na kolinga ete tokobela na yo. afin qu'il te parle. Na boye ete alobela yo. Pour te dire que Mpona koyebisa yo te. ne tiens pas ce que tu vois. Kotala teka
mpona ozomona Mais j'aimerais que, kasi nakolinga ete à part ce qu'on voit, kolongola bazomona voilà ce que je vais faire de toi. tala wanga na kosala na yo Malgré ce qu'on combat, ata bazobundisa voilà comment je vais t'élever. tala ndenge na kotombola yo Quoi que tu aies haï, ata basuli yo voilà ce que je vais te tala restaurer. wanga na kosala na yo Avec puissance, na nguya concentration. kopikama J'aimerais que chacun là où il est, nakolinga ete moko bisika azali qu'il invoque ce nom le disant. apela kombo oyo epesameli biso Montre-moi les choses cachées. talisanga makambo mabombami Yes, ouais! yes way Oui! Oui! ndiyo Oui! ndiyo Merci beaucoup, asseyons-nous. matondi mingi tovandi na biso Je suis émis par le message du prophète. Merci. nazali ya kopesama esengo na sango ya bosakoli Je suis émis par le message prophétique. naza ya kopesama esengo na sango ya bosakoli La raison première de cette célébration, ntina liboso ya milulu oyo à part la convocation divine, kolongola mbela ya bonzambe nous sommes réunis tosangani pour célébrer son nom. mpo na kotombola kombo na ye Nous sommes réunis tosangani pour chanter comme Myriam avait chanté. mpo na koyemba lolenge miriam ayembaka Quand Myriam avait constaté que ntango miriam amonaki ete nous avons traversé à sec notre mer rouge qui était comme obstacle. tokatisi na makolo kauka mai ya monana oyo ezaki lokola Et ebaka de mes yeux, j'ai vu comment Pharaon et ses troupes ont coulé. mpe na miso na ngai namonaki lolenge nini falo na bato na ye Je te loue, Père, nazokumisa tata parce que tu es merveilleux. po ete ozali malamu Ensemble avec vous, elongo na bino nous devons aussi célébrer ces dieux-là. esengeli mpe totombola nzambe wana Parce que notre Père, po ete tata na biso le Père des témoins du Christ, tata bazalaka na kristu il était à Kinshasa, azalaki na ngumba kisasa soi-disant malade. ya kobela Il est gravement malade. azobela makasi Mais votre Dieu, kasi nzambe na bino votre Dieu, nzambe na bino a fait 2 miracles. asali bikamo Il l'a guéri. abikisi ye Il l'a établi. avandisi ye Pendant que je parle, awa nazoloba il est rentré. azongi na ye Succès, likolo na la yango ville de Kinshasa etuka kisasa tenu à remercier l'Éternel epiangami kotongo nzambe pour cette guérison divine alobi kona na bonzambe parce qu'il a encore gardé son serviteur. po ete akengeli lisusu mosangi wa ye Deuxièmement, ya mibale c'est une convocation solennelle ezali mbela penda alima pour dire aux témoins de la ville de Kinshasa que mpo na koloba na bazelaka na kristo nguma mokonzi kisasa ete est-ce que tu peux dire à ton voisin, à ta voisine, ne t'en fais pas. okoyebisa mozali no mwasi to mobali ete komitungisa te Le reste de moi, oyo etikali ya basanza le reste de moi, oyo etikali ya basanza ne t'en fais pas. komitungisa te Votre Dieu va faire. nzambe na yo kosala Moi, je vais yebisa ye makasi Mon Dieu, Michel, sanza oyo etikali Kimbo Bato. ezali likambo na yo te Zambi, tu vas jardin, nzambe toyeli na jardin lelo Ujuenza. azosala Ambani, Ujuenza. loba azosala Troisièmement, ya misato c'est ce qu'il a annoncé lui-même. ezali oyo ye moko alobi Il y aura des guérisons miraculeuses. ekozala na lobi kwa lolenge ya bikamo Il va restaurer des vies. akozongisa sika bomoi Tu es d'accord avec moi? ozali longo na nga La civilité l'oblige. civilité ezali kosenga Je dois m'excuser auprès de vous esengeli nasenga bolimbisi liboso na bino pour ce désagrément mpo na mwa libebi oyo dû oyo elobami à ce qu'on avait utilisé comme puissance sonore, na oyo basalaki lokola nguya penda ya biyembelo dû à l'énergie qui nous cause un peu de défauts. na lotiliki oyo ezali kosala biso mpasi Veuillez nous pardonner si pour cela, tosengi na bino bolimbisa biso mais mpo na nous vous ntina promettons la fois prochaine, kasi tozali kolaka bino mbala ekoya on va plus s'améliorer. tokobongisa makasi lisusu Ça, je l'ai dit de tout cœur. wana nalobi yango na motema mobimba Deuxièmement, ya mibale j'aimerais, avant de commencer, passer quelques communiqués qui m'ont été donnés par le secrétaire provincial. na kolinga ya mona banda napesa mayebisi ndambo epesamelinga na secrétaire général Tout le mois d'octobre, sanza mobimba octobre nous serons là ensemble. tokozala wana elongo Mais au mois de novembre, kasi na sanza zomi na moko du 3 kobanda le 3 au 6, kino le 6 dans nos intendances de la ville-province de Kinshasa, na baintendance na biso nguma mokonzi kisasa il y aura des réunions de prière ekozala na makiti ya malombi avec les surintendants na basurintendant concernant tous les sectes de Dieu, oyo ezali kotala basali banso na nzambe les prophètes. basakoli Ça va commencer lundi, mardi, mercredi ekobanda mokolo mosala moko mibale to misato et jeudi. mpe mokolo mosala Il minei y aura un grand service de remerciement dans chaque intendance. ekozala na mosala monene ya botondi na intendance inso Amen. amen Amen. amen Après, nsima il y aura un ekos séminaire avec tous
le prophète de la ville province de Kinshasa. La date vous sera communiquée dans vos paroisses respectives. Mais du 18 au 23 novembre, nous référons à ce que les Saints-Esprits nous ont recommandé. Il y aura des visites dans nos paroisses pour l'affermissement et la prière pour l'évêché de Kinshasa. Des acclamations pour les rois des rois. Des acclamations pour les rois. Kaji sokubanga jija nzambi. Nalingi na banda liloba na nzambe. Ujungele lupembani. Ozali kopesa nga ningisa. Sinyangu konka. Nazotu na yoti. Kaji sokwa kula. Nalingi na loba. Ujungele lupembani. Ozopesa nga ningisa. Amba ni tuyako. Loba tokende. Ambe kwa tuyako. Loba makasi tokende. Même le non supporter. Soki na yo kondimanga. Même le non supporter. Soki na yo kondimanga. Je tiens à exprimer ma gratitude, ma reconnaissance à notre Dieu. Parce qu'il déclare qu'il gardera le départ et l'arrivée. Il a protégé ceux qui étaient à Paris. Ceux qui étaient à Paris. Zongel. Abatelaki bayebazaki na Paris, ceux qui étaient à Jobour, bayebazaki na Jobour, ceux qui étaient à Dubaï, bayebazaki na Dubaï, ensemble nous sommes ici. Elongo tozali pa iboye. Pour sa meilleure protection, nous le remercions. Et Dédé, pour ta présence. Parce qu'aux Hébreux, la Bible déclare, c'est Dieu, il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Et si je compte les pas que tu as effectué, ajouté à l'effort pour arriver ici, tu mérites une rémunération. Et je te promets qu'avant de terminer ma prédication, dans ton cœur, tu vas sentir que la main de Dieu a agi. Yes, ouais! Yes, ouais! J'ai besoin d'un bon lecteur. Come on. Okay. L'évangile selon Matthieu. 3e chapitre. Matthieu chapitre 3. 13 à 16. Évangile selon Matthieu. Chimbo. Papa. Chimbo. Papa. Come on. Évangile selon Matthieu, chapitre 3e. Ok. Le verset 13 jusqu'au 16e. Ok. Je lis au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Alors Jésus vint de la Galilée au Jourdain vers Jean pour être baptisé par lui. Ok. Mais Jean s'y opposait. Jean faisait quoi? Jean s'y opposait en disant, mon cher. Mais Jean s'y opposait en disant, ok. C'est moi qui ai besoin d'être baptisé par toi. Et tu viens à moi. Jésus lui répondit. Recommence. Jésus lui répondit. Ok. Laisse faire maintenant. C'est ça le problème de ce matin. Jésus lui répondit. Laisse faire maintenant. Ok. Car il est convenable que nous accomplissions ainsi tout ce il est convenable que nous accomplissions ainsi tout ce c'est-à-dire que Jean et Jésus devraient accomplir une mission pour la justice. Ok. Come on. Okay. Laisse faire maintenant car il est convenable que nous accomplissions ainsi tout ce qui est juste. Et Jean ne lui résista plus. Ok. Dès que Jésus était baptisé, il sortit de l'eau. Ok. Et voici les cieux s'ouvrir. Et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Amen. Amen. Pasteur Claude, moi intenda. Allez-y.
kufike ikuvo yona wa muto mumai yona kubenga mwambile ni wewe ke ko makunto mema mumai kali wewe ukajulo kundi munyi kali Yesu kumanda munene kwanju kubenga to oboyena sobi batu kumbaja chiri jilomba nonku yona kwanyisha Yesu mumana kuya kumuto mu Yesu yona ni mama na buloji yona mumana kuya Yesu mumuto Yesu mumai Yesu kupatuka na batu tanga simbiano kwepi babeta ka batu boyeti julu kubululuka Yesu kumona mwelu wa mfire mukulu uhweka bunyunyu wankudimba umwikila keji kumfika mujulu jambani uke mwananyi undi munanga toloka kwa jike tota ndo somba tata vana ndimwana lingala moto lingala sali chikash loboko ele Yesu alléluia pesa Yesu alléluia les témoins ele Yesu alléluia les témoins pesa Yesu alléluia les dieux du corps ele Yesu alléluia Yesu si tu as la facilité de parler parle à ton voisin, à ta voisine, que ce soit en français, en latin, en anglais, en chiluba, en swahili, n'importe quelle langue. Seulement dis-lui, laisse faire maintenant. Munyo mshabikola. Lekele bienzeka bwa mpinje. Malaba. Kaja kwenzeka to. Kaji bwa mpinje. Bienze bishafa. Nikimbiaza kama malaba musha. Kaji bwa mpinje. Kabele mboto bajinga. Laisse faire. La Bible parle avec précision que ce n'est pas hier, ni demain, ni à 18h, mais c'est quand? C'est maintenant ta guérison. C'est maintenant ta délivrance. C'est maintenant ta restauration. C'est maintenant ton élévation. C'était comment? On précise bien dans les Écritures que Jésus venait de Galilée. C'est-à-dire il venait de chez lui. Parce que lui-même était galiléen. Jusqu'au Jourdain, où il trouva que Jean était en train de faire son job. De baptiser. Sauf qu'en baptisant, il disait, moi je vous baptise donc. Mais derrière moi, sans contre celui qui venait derrière lui. Sans connaître celui qui venait derrière lui. Surprise, je ne sais. Malgré, je ne sais. Bon gré, je ne sais. Mais pendant que Jean baptisait, en se relevant devant lui, quelqu'un qui se tenait, en lui fixant, pour lui dire que, mais voici, Jean, en le regardant, la Bible déclare, s'y opposer. Non. C'est pas comme ça. Parce que moi je connais que toi, tu es plus grand que moi. Et tu viens chez moi pour que je te baptise. Moi, qui devrais venir chez toi pour avoir du feu. Mais toi tu viens chez moi pour avoir de l'eau. Or, entre les deux, le feu et de l'eau, yes, ouais! Et le Jean lui dit, non, lui dit ceci, laisse faire maintenant pour que toi et moi nous accomplissons. Chikondo chuvanka yeba chakumbani lelo eu muntu jukumpala lelo eu mukumbaji wadi wabishala ujukumpala kweba lelo eu. J'avais des difficultés, pourquoi? Parce qu'ils baptisaient, mais les gens perdiraient toujours dans leurs mauvaises habitudes. Lelo
musangisha nyama yanga ni oyo muntu ujikumpana kweli moto aza liboso na yo bikele bikolo Yesu ela makasi Yesu de là wana non ozoloba te Jean Yohane je connais ce que tu es nayebi oyo ozali et toi tu connais ce que je suis pe yo oyebi onga mais maintenant là sika o c'est le Dieu qui compte ezali penda bosanganiza na mutuya c'est le Dieu qui compte bosanganiza na mutuya toi yo tu dois m'introduire esengeli wingisa dans ce que je dois faire na wana esengeli kosala le mal d'aujourd'hui c'est quoi ya mabe lelo eza nini le mal de nos jours c'est quoi ya mabe wiko na biso bantu kimba sokuita banga na ngasa to to balingi te kondima na bangolu bantu kimba sokuita banga na ngasa to to balingi te kondima na bangolu muntu musokuimba moto lingo yemba imba yeye ndekelo yemba yende suka muntu musokuyisha yeye kife yende suka ye musokwenza yeye kife to njinke base nazolinga te tukala soyons complémentaires tozala tozobakisama soyons complémentaires tozala tozobakisamana mungu achila kujiboko simena loboko soyons complémentaires tozala tozobakisamana mwabile bikole yebise makasi soyons complémentaires tozala tozobakisamana mujibaka na likwela soyons complémentaires tozala tozobakisamana mumujimu wanzana osala nzambe soyons complémentaires mumalo tujitwenza soyons complémentaires muntu ni muntu ajuwe nota wenda asala mosala moye lengela ekobonga nibiya kumpala okende liboso kemesha nzambe boka musanga nzambe c'est laisser faire maintenant là komite osala masika ona qui cause beaucoup de problèmes. oyo ezala koluka makambo ebele Les gens ne veulent pas laisser faire maintenant. bato balingi te kotika esala masika oyo Pourquoi tu chances? simena loboko Est-ce que tu laisses faire ozali kotika esalema malgré toi? atako yo C'est ça le mal. yango na Parce que ce que Jésus demandait à Jean, kwete oh yesu banda koseka na yohane je reprends. Ce que Jésus demandait à Jean, oh yesu banda koseka na yohane Jean était incapable, yohane aseki na makoki te connaissant Jésus. mpona kosa jésus Mais Jésus lui demande que malgré toi, tu dois le faire. esengeli osala Ce que la parole de Dieu oyo eloba na nzambe te demande, ezosenga yo malgré toi, ata yo est-ce que tu le fais? yo okosala ngo Ce que l'église te demande, oyo lingombe ezosenga yo malgré toi, ata yo est-ce que tu le fais? ozosala yango Ce que ta famille te demande, oyo libota na malgré toi, ata yo est-ce que tu le fais? ozosala yango Ce que ta femme te demande, oyo mwasi na ozosenga yo malgré toi, atako yo utuwenza. osalaka yango Tu te baillais beaucoup l'ombre, oyo mobali na osengaka yo malgré toi, atako yo utuwenza. osalaka yango Kemesha nzambe. boka musanga nzambe Kumwambi jibwaluto. koyebisa likambo te Mutangira luchana. tala ye kapamba Kumwambi jibwaluto. koyebisa likambo te Mutangira luchana. tala ye pamba Pinje munkonkele jumumva. Mukonkele jumumva. sika otuna ye oyoki Kuyisha ujumwa kuyisha. kote okokote Jean baptisé. yohana batako C'était sa mission. Mais il était devant un dilemme. kasakili wasa likambo Baptiser Jésus. kobatisa yesu Et Jésus, malgré sa gloire, pe yesu atako kembo na ye c'est comme c'est établi que azolobeta lokola elobami ye te ces gens qui baptisent, eza yohana je ndezobatisa ne dois pas dérober à cette règle. nakokima te na mobeko wana Je dois passer par là. nakoleka esika wana Ujumwa kuitaba wewe. okondima yo Malgré mpete yeba. atako bapete na yo Jimanya jeba. oyebi na yo Bintu byuji nabi. Biloko Wakuitaba. Wakushala chijingi jingi. Wamukanenga Yesu wani. nakola yesu Bwana Biblia jwamba nukuse. biblia ezolobete Waji huwekesha. Niba mubanjisha. Waji banjisha. komitombola Ujuru mumasangisha. ozwa mayenga ni Bimba misambo. wayemba zembo Charisme. charisme Bayisha yanzambi. Ozotelo na nzambe. Untangile. Ozotalanga. Aju untangile bawo. ntango ozotalanga wana Ujuele mejikali. ozobanza mabanzoni Bimba ngoma na. babeta Na mbunda bana baba jibenzana kubwachi. bana baosala boye mpona Eyowa. tokai Merci. matoni Merci. matoni Chikash. loboko Mungambi jina. yebisanga ye wana Muntu yose utuni kwabo. Mwambie na. moto nyonso azalaka na mboka na bango Mwambie na. Muntu yose moto nyonso oyo utuni kwabo. azalaka na mboka na bango Mema nga kafu mumbuka mungoma. nalongwaki deja na kati ya mbunda Chinso kuisentir to. nalingaki mpe koyoka yango lisusu te Moko amsato bali mu séminaire quelque part. mbala moko tokenda seminaire esika songolo Etu basomba. biso kovanda Baba twatwile bifuiji. bazobimisela biso mpenza biloko Bimba. bazobeta Bashamu tradition wabo. bazoyibina lolenge na mboka na bango Ufa uyu tuisha utambile ni. oyo abanda kote biso yebisa Biji biji lepi. oyo ezoyemba Kibiji bien
Nwambi l'évangile. Même ni même. Mupanga ni ngoma. Na sebya mo bijili. Ndekelu wa ndekelu. Anu ujila to. Merci. Kame Sanzambe. Laisse faire maintenant. Là, Jean ne s'est pas opposé. Jean ne s'est pas opposé. Bantu batangila. Uju kwata Yesu. Bantu bambela kaka. Ni mwana wa Maria. Uju yamba ni mwana wa Nzambe awo. Jean uju mubati. Malu atu mubantu. Mwabde nako. Mubantu muju malu. We mubenga kwele meshu wakuye kumpala. Wele mesha malu wa bantu. Uju chimbakana. Uju lo chijingi. Kwa kwenza mwalu to. Écoute dans la Bible. Confusion mutungunuka. Okwa musango. Baidi bayona babambila yonene. Mwana mutu wakabatiza wo. Nyawe nze bishafa. Wow. Jean ujubambile ni. Kanu ambina nkuto. Mema njimbatiza mu mayi kajuwa wanaka kene kapasana kubatiza wawa kene ubwikile to wa ujuumbusha mujisangishe Yesu atula muvi weba Yesu atula musante weba Yesu atula mubana beba Yesu atula mibanya byati chintu stozu chachana chimbo chikuta chisha kuyini jitana na to mbusha machi kubyakula kula bya bantu longola matoi na bilobela batu uju machi shanza ozo kwa isanzambe uju chimbakana ozo beba un homme averti moto eba yebisi ujili tawa buni asana ngomebele wakwela menji akuya kumpala ke kwa kula malu ajiba mwambile ni mbakwamba mbakwenza keme shayizambe boka msanga zambe badi bamba ni basolo bete fa Yesu kulwa esika yeso ya julu kinja kula to lole lo bakite Yankwa chinga yani. Elangu singa imoko. We mubenga wewe. Yosoro boy. Mema ngabite. Ngana ndimi yango. Tadiki mom. Daudi bongote. Ne mumbu ki mukalile. Nande kala wana kalile. Junu kinji kamka. Lole fongo magate. Kimbu mfaji ito. Bayaki lo bate. Ne mujo shika ku surde. Nande ka soko na surde. Diye. Lolaka. Yeah. Yesu. Yesu. Dibe daganyilele. Legelele daganyilele. Dibe daganyilele. Legelele daganyilele. Ah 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 ah. Oh ah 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 ah. Oh ah ah ah. Legelele daganyilele. Yes way. Yes way. Mujusika ku surde. Azoko na surde. Julu kinji muru lukato. Lole fongo magite. Kimbu mfaji ito. Bayaki mongongo. Ni muji pesa te banisha. Nande ka paso benda na yoani. Julu kinji akula to. Lole lo bakite. Kinji kangu kato. Fongo magipete. To. Kino. Ni faji Yesu fweka. Ya wana Yesu akiti. Weze bishapa. Wele mumai. Akuti na kati ya mai. Baji pambase. Solo bete. Anu weze bishapa. Kaka sali nini yo? Muma sangi shemu. Na mayanga ni oyo. We muitaba mwa kwenza. Soko ndimbona kusala. Julu. Lola. Jikauka mutuwepa. Fongo malikolo na yo. Julu. Lola. Jikauka mutuwepa. Fongo malikolo na yo. Zambi nkayem. Peye moko. Enza témoignage. Asala litato. Wabwalu bwepa. Bona tina na yo. Bantu baba paseta wabuni. Bato wasali sangu ngebele. Wakuja kuilanka yabu. Bona komila bela bangomboko. Mwani mushilafu. Ningsenge wan. Kuja kuijito. Komilo belate. Kuja kuijito. Yebise komilo belate. Bantu bakubanda. Bato bafunda yo. Bakushimini na mali. Bakosolo makaba. Bakurejikilize. Basongiso sika. Tumbisha nzambe. Tumbisa zambe. Julu joji akula. Lola soke lobi. Wujitaba wakumpala. Oya ni
Quitte mon touton. Oui, t'as ma compagne. Diabolo. Mboka yimonjula muntu wewe. Mwana wa Santa. Chebeji. Baji basala boss. Baba zobshapa. Baba tumbishansa. Baji bakema. Baji bakema. Baji bali julu jiji kangu. Baji bonfo jiji le bumukungulu. Voici. Botala. Jinkonkani. Hava Yesu mujulu. Kava fils de Dieu. Habweji yimumai. Kava mwanju kuikana fisani. Dibi kabana hatuka yimumai. Zambe shiko kule ni. Voici qui. Mon fils. Jiba juwa juleka ila muchanza. Ngonga komitika na loboko. Cha ujuku lombola. Ya oya zoka mayo. Zambi na témoigner bwa bwalu. Zamba ko tatala pona tina na yo. Zambi na confirmer chou. Zamba ko suki sa oyo sali. Kimulo jitu kwa ji fils de Dieu to. Ayaki temo ko. Jitu kwa ji Dieu confirme au monde que. Wana zamba tatala. Bienve muno ambilade. Mbiabula lele. Ezalia solo. Mwana nywepi. Mwana nanga wapi? Yeyo. Yeyo. Kajuwe wanka yeba. Kasio moko. Udumwense bu osalokola carte mémoire. Carte mémoire. Muditomene banka yeba to. Omi pesi ba kombo no yo moko kino. Chameau de l'évangile. Chameau penda ya sango malam. Chameau de l'évangile. Chameau ya évangile. Même nga diamant de l'évangile. Diamant ya évangile. Écoute-moi bien. Yoranga malam. Moi Isaïe. Na Isaïe. Quand Dieu veut parler. Écoutez bien. Dieu déclare. Voici mon serviteur que je soutiendrai. Voici mon serviteur que je ferai quoi? Que je soutiendrai. Je vois de nos jours beaucoup de serviteurs sans Dieu. Des serviteurs de Dieu, mais sans Dieu. Des serviteurs qui s'autoproclament même serviteurs de Dieu. Mais pour Moïse, c'est Dieu qui l'a appelé. Pour Jésus, il a parlé. Mais pour toi, qui a parlé? Mon coquel. Voici mon serviteur que je soutiendrai. Comment? Kakusanga kalu kachidika fuima. Ye wenze bishapa. Voilà le principe donné pour les serviteurs. Est-ce que tu te retrouves dans ces critères-là? De nos jours, la publicité bat le plein. Ok. Toutes ces publicités-là. Oh, quelle base. Même pour un juriste, pour l'ordonnance, on dit, vu la constitution, vu l'article, ordonne. Je suis d'accord. Cette publicité-là, a du moins ça. Pasteur Pierre intercesseur. Wakatanda kibaka kama jodo. Mutombo chibagina muimana. Jijende jiya. Jijende jiya. Me mutangila. Jikwambira ni. Mumva mazembo yinkwata. Wow. Être accompagné c'est bien. Bambi bansambi. Lekela kwenze mujimuka yeba. Ense mujimu lubanza lweba. Les gens muka j'ai importance wa mujimu. Quels sont vos côtés? Mendi ngamba. Batu banabu nyishimani. Kulusanyi ngamba si kulusambu. Tu vois pas nyenza mari bana babenza. Mvoa filmer. Même oui, madame, il est à tout le monde. À 2 mètres, na 2 mètres, Moudji Gendaji. Tenga mongo so sika. Chingo mandishim. Chingo manazo kosa. Soit kanyama kaka soko masimu. Okima ko ngenda ko batamati. Oyebi. Eh! Bana beto. Bana. Pas du batu boss mo distraction. Wana batu no so sana kata kidiba. Ndingu mo mukenji kubanga kwa kula nyako. Nazo kama mukenda bandi bakota.
Bantu bosu batangile. Bato no so batali. Ujuwa salwendo. Azo banda kotambo. Tamaka tamaka. Inde. Ubanda pachambi. Amatira ite. Anu wana byanza mu. Wewe. Yo. Ujanonka yepo. Posaka yomoko. Umajuka yebo bwachini. Wewe so yomoko. Kwa mananga bitu ba manye bitu wenze musoko kutu. Bo lingite o ibayeba o saka na kobomba. Wewe. Yo. Kwa manya mukaje ba manya. Olingite mwasi na yo yeba. Mwishi. Sese na yo. Mwambi wanzambi. Mukamina zambi. Mwishi. Makambo na sese. Muluma mujima. Mobali mobimba. Mwishi. Makambo sese. Tutwenda wabatu. Kurutra Mwishi. Sese. No tabuluka wewe. Oko sutuka yo. Wewe. Yo. Kama sanyi zambi. Boka msanga zambi. Yes way. Baji pamba ni julu jiji kanguka. Basola bete lo lezo fo. Tatu juamba se. Tata solo bete. Nuvo nukenga. Bobanda konyo koma. Mwana nyinye ya. Mwana nanga ye wana. Kadu mwambi jibwalwe. Boya bisele kambote. Ekutele. Kasi boyo kaye. Bambi kimwa mto. Bakambe ibongo te. Wabi ni mwambi la yani. Alobi boya bisaye. Wabi bishapa. Alobi nini yo? Lelo tumvo Yesu ngani. Lelo nane yo ka Yesu. Otumvo jija zambi ngani. Oh yo ka le bana sambe nani. Sinon nous sommes des râleurs. Soki te to mbenda ba to bilobela el Ah. Mukalenga. Kolo. Heza. Sat. Mbamba ni umvo chiju kwamba. Balobi yo ka oya so yebisayo. Je vais vous faire revenir à la souche. Nazokende kozongisa bino na litima. Mon village. Boyo kela ye. Mwambile bikola. Yebisenga makasi. Umvo jija zambi. Yo kali lo bana nzambe. Mwambile bikola. Yebise makasi. Umvo jija zambi. Yo kali lo bana nzambe. Bwa santé. Pona bokolo ngosoto. Jiji ni chijamba. Liloba isa na oye lobaki. Bwa makuta. Pona misolo. Jiji ni chijamba. Liloba isa na oye Bwa lobaki. voyage. Pona mibembo. Jiji ni chijamba. Liloba isa na oye Bwa lobaki. kubandishibwa kwepo. Pona kotoka. Jiji ni chijamba. Liloba isa Mais na tu oye n'es pas le temps wa kumva. Kasi ozali te na tango ya koyoka. Premier exemple biblique. Ndakisa liboso na kati ya Biblia. Un général syrien, Mokonzi ya mapinga ya Suria. Naman, Msuji, Maba. même tout. Ebetaki ye. J'ai toujours dit ceci. Nalobaka kaka boye. Mutombo wacu bagala mukwa musango quelque part mukapa. Muto moti bangila esika songolo na Cap. Mais moi bila papa Pierre ni. Ngana ebiseka papa Pierre ete. Cheno mpo mukapa lelo to. Na kite poso kende Cap lelo. Ndekela. Dikanga. Wotolo tu bon so bebi. Ye tika biso so mibali. To akachala bima na kulu. To tikala kaka kotele malikolo. Kimba tukanyina to. Bazo pamela biso te. Bato fenda. Bazo finga nde biso. Sinon vous d'avion kepa. Oyo kinenge Daudi azo tumolanga. Il est là témoin. Azali wana seneneke. Bana beto. Bandeko. Ngambeli 30 minutes. Na lobi pene 30 minutes. Waba tutole mutumba tolanzolo. Ya bazo finga biso ndenge pena basala bolongola soso masala. Ndimo na bambi ba kwa bulelo. Nazomona bakami mosalelo Bancourager les mal. bazo yikisa penda makambe. Batatu. Batata. Bamamu. Bamama. Bancourager les mal. Bazo pesa makasa. Kimba so bakanyina muntu. Balingi te pamela. Bapinire muntu to. Pesa muntu to mute. Udumanye ni mwana muteketa. Yebi asa mwana muke. Tu vois tout ban. Tozaki bebi so bana. Nous avons passé à la formation. L'équipe enda na malakisi. Quand vous nous préparez rien. Nde yango bozo. Malaba wenu. Lobi na bino. Toko kwa kena chinto. Parce Parce que quand on bita bani. Wete bondi mite. Bana baji batu dombo laba. Bita ba correction. Bikala corriger. Bikala pine. Wafa kumbana bu. Zanga batu kumbana to. C'est ça le mal. Yango na mabe. C'est ça le mal. Yango na mabe. Ngamdila. Yebisela ngai. Accepte la correction. Mabena ko. Ndima ko bongisa. Accepte la correction. Yebisela ndima ko bongisa. Dinkwambila buleleni. Nazobisa busolete. Hajubenga ni mwakumfu. Tango zobo ese koyoka. Chibi chaji chimbakana. Ekuke ya libe. Chijibwa shikumpala kwa. Esa porele liboso na yo. Numwana moto. Bomwana moto. Uvamba amen. Abanda ko amen. Ba teleshai. Bakamboyo kanga. Numwana muntu vamba amen awo. Abanda ko amen wana. Ukajule kuju kwele kwa musango. Akomi ko ya pona zo. Ukwambila verset biblique. Azobisa mononga te Il Biblia. ne le recevait pas. Ko yamba yete. Kasi kankonde. Ya joli weto. Nyakwambila bulele. Nazobisa bosolo. Numwana muntu vukuchina. Okomana moto banda ko banda wana. Papa. Tata. Quelque part ba benza nu. Esika songola bazo sala boy. Kaka. Wow. Chena mwa shukumona. Natikala te komona. Muntu akungandanjika. Moto ngandanjika. Ujuso kwa chimwamba wetu. Ozobomba mazobata marina. Mushala wa kuchilengi to. Atikalite moto chilenge. Mulama bwena ngandanjika bwenda abu. Abateli se kingandanjika na. Na she sombe mwena kuchilengi. Ata zobata moto chilenge. Kwena mo kujula makoye beni bietu mbyo biebi. Okogite komi batela no pete. Ebe kim bietu to. Oh yesa ebisote.
Pourquoi Nzambe? Baji baba ni mutu utate ni jisama jansudi. Bazolo bete moto ya bundani mingi na maladi ya mama. Kaji kumbe ni kwenda hapo. Kasi nanda kuna yewana. Uvani kafika koko kana kasoma kasika kunde kasonga elenge mwasi. Kena mujimu. Mwana mosala. Maro jinzambi wenza. Kena ufesha kana kuboka délivrer to. Azo pesa mwana unazela po kongo la mate. Chebi mwana juambile zinane ni. Kasi mwana uzo pesa mkoza mapinga. Wewe muye kwetu. Soko ke mboka na biso. Kujinzambi. Esana sambe. Kujuwanze bishaba. Kuju kondo. Chebi koki kana bishaba. Kafika. Asa maumbu. Tatuani. Kama shayinzambi. Boka msanga zambe. Maîtresse wanyi. Mama na ngai. Patron wanyeo. Moko senga msalo. Ye muye kwetu. Soko ke mboka na biso. Jisame jidishika. Bokono yekosila. Uju mwaka lutangela mpetidi na yumuntu kumpale kweba. Okoza ozota la bapete mutu ngoni boso na yo. Kajimunda mwenda. Kasikati na ye mubola. Eza kopola. Kumeso yekusa. Na miso boy. Useka. Azo seka. Kajimunda. Kasikati. Mu salon. Na salon. Uju mwa kuseka. Akoseka. Mwishi mwa muchi. Na sezete. Uju mwa kuseka. Akoseka. Kajimushambra kusheka. Kasi na suku ya kolala. Yene bushu wanyi na. Nabi ya solo niyo. Tatwe. Tatae. Kasika konta kajikamba ni. Elenge moso zo lobete. We muya mwabu. Soke mboka na bango. Uju mwe bimpa. Okobiki sama. Bushu wanyi na. Ya solo niyo. Vie mes galons. Kota la bapete nanga. Je peux partir comme ça. Na ukende boete. Je dois avoir l'autorisation. Esengene zo ndingisa. De notre ministère des Affaires étrangères. Ya lotomo na biso makambo boye na mboka. Ba mu pesha kushika. Ba pesi esili. Uju ya mwa mukalenga. Akepa nkumu. Ufila mukanda. Apesi lokasa. Mukanda yambani. Mukanda elobite. Mukalenga uju fanda bilamba. Mokonza pasoli bilamba. Paroissial. Motere miletonga. Écoute-moi. Yokanga. Malo sono kuju mwa kushikisha to. Makambo no saka yonde ko kusisa. Makwa malo. Makambo mususu. Ikala wele kupasu. Zala opesa kalibaku. Bandi haleluya. Bagambe haleluya. Mukanaka wa kontofani. Mokonza bigisaki. Mukanaka wa kontofani. Mokonza bigisaki. Uju fanda ya bilamba. Azo pasoli bilamba. Hamu tokoma na tukona bwanzambi. Sika mwana nguya zambe. Uju wamba na. Bajibanke banfita. Azo tumona ngabitumba. Uju mwana kana kakufikisha chinja yako. Ozo mwana mwana zo peso kandawa. We muka fesha assistant web. Soko opese mosungi na yo. Uju kabela to. Akopese tolikino. Ele bikajika. Masano sili yango. Kapinga na munji. Azongi na inazela. Kajibu moju munanga nka yeba. Kasi lokola lingise yo moko. Nere tandi. Misisa ya mutu penda. Ifongwani. Fajimu profeta wumva mwana. Wana mosakola yoki likambo. Kalenga mufanda bila. Mokonza pasoli bila. Waching. Pona nini? Nembwashi na surien. Pona mokonza mampinga suli. Ujini suji. Azana maba. Mwambila yalo munene. Boya bisa ya pai boy. Bikile bikola. Yes way! Yes way! Haji general ufika. Wana mokonza mampinga komi. Vimpeta yenda. Tandisa mapete na ye. Ujumva bon prophète mutu minaji. Azoyo ka mosakola tinele lolaka. Il envoya sa parole. Atinda kali loka na ye. Et sa parole. Pero loka na ye. Nganda monaïs. Boya langati. Il envoya sa parole. Atinda kali loka na ye. Et sa parole. Pero loka na ye. Anu mufulo ni shara yenda. Taka nenga bandoko yana makaro na yewan. Mukalengo juwambani. Mokonzo. Mokonzo juwambani. Mosakola solo bete. Fueka. Kita. Toni penya hapa. Kino wapi? Ni ku Jourdain. Na Jordan. Mais général. Ngamo konza mampinga. Kaina shamwa kumona ta. Akokite komona tanga. Na shamwa kundenga changa. Atako simanga loboko. Ba mo ngabili mwabeo. Baminga ngabasa awo. Lèpre. Maba. Auto contagieuse. Ezaka contagieuse. Pinje umuntu ojuke bani. Sika muntu nazo lukete. Mu prophète amulenga. Mosakoli ama mailo boko. Simbo amu contaminé. Eza po maba one komela yepeti. Ujumulo nijike ngangwe mwekelezi. Oya yena pasi za yende yo na lingoma. Uju sama ngwe. Oya zobeleza yo. Uju mushikila ngwe. Oya sukeza yo. Uju sukulesha pasteur cha kwenza inepa. Olingo talisa bateli pate oya sala na yo. Hanga lo afo. Tango na yaki wana. Buye mwanza ko recevoir. Soka yambaki na. Memo mwambile yujumu Na ndemu. yebisaki yo sana kati. Hey! Umvwa. Yoka Tumikile. tosa. Monga mjele nako. Yebisa ngai bongo. Umvwa. Yoka Tumikile. pe tosa. Memo vraiment. Ngaya solo. Memo vraiment. Ngaya solo. Hakaji ushika chinshi. Wana komiko silika. Na lukile. Azong. L'un de ses gardes. Moko na basisi na ye. Laissez faire. Alobi tika esalema. Maintenant. Sikawa. Merci papa. Général. Moko za mapinga. Mon général. Mon général. Laissez faire. Tika esalema. Maintenant. Sikawa. Kapte na manyini. To yebitete. Mo mwanyi. Eza bongo. Ki mo muto. To eza bongo te. Tujibalo kwetu. To ute bana biso. Wa guérison. Bona lobiko. E uju wambani. Oya solo bete. Tujele mu Jourdain. Tobi bana surde. Ujele mu Jourdain. Tobi bana surde. Misango mwanda mutake. Sambo. Qu'est-ce qu'il y a de grave? Nini za passe.
Nous sommes des militaires bien formés. toza basoda Tu y as. tokende Où Dieu est le moment. oyimboka na mai How we can go in the monde. soki obiki te En ce moment-là. na ntango wana Manda yana du coup. makambo soki ezala Ni toi de bishapa. tokosala nini Toi eso. tokosala Laissez faire. tika esalema Bushwani na. ya solo ndio Tu fais kai. tokita na biso Ba fais que Jourdain. bakiti na jourdani Où Dieu est là. amibwaki Combien? boni Number 1. ya liboso Combien? boni N'importe ya mibale Au jour 3e année. atelemi ya misato Du qu'est-ce que tu vois pas? tala litono Ni banga kwengelele. ebandi kongala Si nous devons monde. bomoni E musango yi. oyo mbala ya boni Bobu ni mwina. balobi ya minei Ujena kabeji. adini lisusu Mwisambo. ya mutoba Utangilani. atala Jengelele. ezongala kaka Musango wa mwanda mutaki. na mbala ya sambo Musango wa yingapa. na mbala ya boni Musango wa yingapa. na mbala ya boni Musango wa na yingapa. mbala ya boni Anu jin. kaka dindi Utondebuka. abimi Utangila. atali Utangila. atali Nous servons un Dieu de plénitude. tozosala nzambe ya botondisa Nous servons un Dieu de plénitude. tozosala nzambe ya botondisami Mutombo chivunga bilese. tomatanaaisanga ete Weni bwina bwanyoka munzubu. nyonso kozala na libulu ya Kwenje forto. kosala makasi te Lekele maya bwele kubwina. tika maya ekota na libulu Maya jano abwele. Maya ezokota Abwele. ekoti Abwele. ekoti Fajiwanu wula ntango pa. azotonda meke Nokudu weze bishapa. yonga kosala nini Nokudu weze yonga bishapa. kosala nini Écoutez-moi bien. yonga malamu La plénitude botondi n'est pas le don du Saint-Esprit. ezali te makambo nini La osala plénitude, Botondi. c'est quand on atteint une dimension ezali ntango oza que Dieu subit du wenza. oyo nyonso kosala Yanzada. eza ya nzambe C'est là où Paul parle. L'Esprit de Dieu parle à mon esprit que nous sommes, que je suis, na yesu que ici, nous sommes des enfants de Dieu. ezali bana na nzambe Il y a 2 mètres ici. eza na bakonzi mibale awa Il y a 2 mètres. eza na bakonzi Il mibale y a le maître de la plénitude. eza na bakonzi ya Ni botondi Mukwabu. na mosusu Mwayabi. mokonzi ya ndambo Bwanzambi kukwenzela bwana. mpo nzambe asala likambo Anuwe mukumbaza byose bijimwamba. kaka soki okokisi oyo nyonso ya lobi Kadi njabulu. kasi diabulu Ye mukwambile mikenshi satu. soki ya biso miboko misatu We mwenza umwa. soki osali moko Nujinenda d'accord. bozali mpenza elongo na Kadi wetu. kasi ya biso Jinkwambile utwele pasire bamakonka. nazwi biso otunaka mamatiri Hamutu kumwela makonka. esika otuni mituna Jikonka ni. mituna ete Katu mwenza malo sotu bangambilani. esi nasala makambo nyonso bayebisaka nga Tu n'as jamais été dans la plénitude. otikala te kozala na kati ya botondi Tu n'as jamais été dans la plénitude. otikala te kozala na kati ya botondi Ujanu partiel. oza kaka eteni Papa. tata Prophétie yambini. masakolo lobi ete Mshila chaji kumi. napesa moko na Kadi so chena nabi mpinge kasi to. nasala yango sika wate Anshanga tandambo. sala papa ndambo e bwana Papa ndombela nzambi. tata sambelanga Panga ya. ntango na okende Panga lukile. ntango na kozonga Fawai. ntango okende Kadi mama kushala kufu. kasi soki natikali na kufi Mwana ya nyosho mwakwenze mema. elingo loba yanga nyonso esengeli kosala Nshala mukwinjile tu. natikala nazozela kino Nahwenze bishapa. ntango ya kosala ntango ya koya We mulombi wa nzambi wanangu we. yo mosambeli mpenza mabondeli ya bongo yo Ula kwambila nzambi nikwe numbe ne shebishi. ozwa koyebisa mbe tozopambola nga te mpona Sinya udi mwena mabanzi. yo wana moto na banyongo te Ulomba nzambi ya mabanzi. ozosambela nzambe ya banyongo Mbwachi. mpona nini yango Kemesha nzambi. bokomisanga nzambe Pinje nunganta mneni jikola. sika boya nanga longa makasi Bu general awo. soki mokonzi ya mapinga wana Kayi mwenza to. asalaki te Uva wondo fibwani. alingaki abikisama Nganda munaisi. oyandola ngati Uva wondo fibwani. alingaki abikisama Pinje muntanga jila. sika atalela ngai We kuyi mwenza to. soki osali te Lekele jiyo. Mwambile nako. tika penda makambo Mwambile bikolisi. soki osali te We kuyi mwenza to. soki osali te Nushala wimba mila ya nzambi. okotika nazoyemba bilaka na nzambe Unesha batu mila ya nzambi. Kachangita be. Nzambi wakanda ye. Paji nzambi ule ya muntu. ntango nzambe asola Uju kambo mwambile se. Hawa bangi lapa. Hawa fika hapa. Mwana chingezi. sala onga na kosala Kaji wewe toni lelo. kasi yo kino lelo Tu fais la gloire, olingi kembo mais sans processus. kasi ezangi mpenza nzela ya kotambolela Je répète. nazongeli Tu fais la gloire olingi kembo sans processus. oyo ezangi nzela ya kotambolela Je suis d'accord. ozoyembela nzambe ese monandimi Je l'ai servi. nasali ye Je sers Dieu. naosala nzambe J'entends des cantiques. Je fais la modération. Nzambe Zakisha. nzambe epambolanga Qu'est-ce que tu fais pour que Dieu te bénisse? nini ozosala po ete nzambe apambola yo Et des jeunes garçons dans nos églises, mpe bilenge na kati ya mangoma na biso vieillis, bazonuna désemparés, baza ampare bakwa bakaba tunyema, bamosokomikomi biso mwachingani na nini o nganji muji muto. nasali mosala kino Te! te La jeunesse témoin du Christ, écoutez-moi. bilenge temelekisi bo banga Cherchez
l'église. Chacun doit travailler pour payer sa dîme. Non, moi que les quartier. Pasteur de paroisse. Des quartiers. Masano. Cherche quoi faire. J'aimerais. Eric. Où est-ce qu'il est parti? Monte ici, lisez-moi Philippiens 4:11. Écoutez ce que la Bible déclare. Épître aux Philippiens chapitre 4 verset 11e. Philippiens 4:11. Épître aux Philippiens chapitre 4 le verset 11. Ce n'est pas en vue de mes besoins que je dis cela. Car j'ai appris à être content de l'état où je me trouve. Amen. Amen. Ici bien maintenant. Ce n'est pas en vue de mes besoins que je dis cela. Car j'ai appris à être content de l'état où je me trouve. Amen. Amen. Jaye ki mwamuto. Jaye ibongote. Chena kwambila bwani. Uva mudaba utopesha pasteur wetu. Pasteur wen. Udi muchanza chanza. Bon, peut-être bamba ne établir fiche de paye. Parce que le temps que nous mettons pour vous servir, à quoi pouvez-vous égaler cela? Mais nous servons Dieu parce que Dieu nous a appelés, nous a bénis, nous a guéris et nous a restaurés. En guise de cela, nous les servons à travers vous. Et ce que je parle maintenant, vous changez vision, vous tangez le coup de Yesu, puis vous va changer. Moi, j'ai appris à être ce que je suis, à être heureux pour ce que je suis. Bapenda, je suis heureux. Ba critiquer, je suis heureux. Ba humilier, je suis heureux. Parce que mon rédempteur est vivant. Mon rédempteur est vivant. Et il se lèvera. Un jour, il se lèvera. Laisse faire. Laisse faire. Laisse faire. Yes, ouais. Yes, ouais. Il y a beaucoup d'agitation. Pour ceux qui ne veulent pas agir. Maintenant. Lazare la maladie s'est aggravée. Il n'est pas revenu. On l'annonce que ton ami est mort. Il attend. Premier jour. Deuxième jour. Troisième jour. Quatrième jour. Quatrième jour. Quatrième jour. Chiffre de séparation. 4. Chiffre de séparation. Tu ailles. Lazaro. Moulal. Lelo. Tu vois le foie. Chanda Mokatulu. Singing up movie web. Tu vous bambes un esprit de mon roi. Olala Tulu. Olala Pongi. Wamba Mongala Jem. Mongabik. C'est-à-dire que Nafu. Nakufi. Bishapa. Nazouk. Wakangabela tutonya soko. Ndenge kulutana soko yibisanga. Source. Paudi wisato. Tango zote yakino. Wambile bena kuitabuza bebase. Oyebisa na bandemi na yo ete. Fikala yimamu. Soko azali mama. Umwambile nenta kukweba kumbelo. Oyebise kendenda kunayo. Akosa luzati.
akata linzaka lolwano lusasi sekaka eboti omwambile ni oyebiseti chivuba kosa muwewe oyo bakata kati na yo anomwasasi luzajilwe ba kanenga linzaka na yo ebikoli chiji chisasi ezobota pe fikela yintatu soka tata omwambile ni oyebisete kungula mweji we kata mandefu na yo wowono musasi soki eboti lisusu makutana kava mazika mbongo atako esila kosila ajaba ezobanda mu jardin mulele ya jardin lelo tujifanya hapa tozali wapyo tujifanya hapa tozali wapyo eske ujumbo chiliwamba chani ozoyoka ozoloba wana kemeshanyi zambi boka misanga nzambe kemeshanyi zambi boka misanga nzambe bajibamba ni bazoloba ete baji ufika ntango azokoma Marthe ni Maria bajibu volume ni Marthe na Marie bayoki sango ete mulunda wa Lazara moninga ya Lazare weyi musoko yemu aye na mboko oyo kajuki musoko fika hapa to kasi alingi na ye kokomena sikote nyawo mukimba nyina kwa kani ye wana kako telemela kuna musika ete ko chijiba bikile ni urompe wani wa wileria wo na o bazali ke kuji mukimba nyina soko rompe wileri wana nde kuna kako telemela kwa nini mukimba nyina ko bijiba bikile ni ake ko telemela biloko basobenga soki ni ku wileria ko soki na wileri wana Marthe ju tanta Mark apikami kujuambila mwana bune azobisinde kuna mose hawikale uju shala soki okotikala ala tikala jumema kasi nga jinga shapa na osala nini a encourager ya kopesa penda na ngonya uju okwita makanda wewe okozo makasi yo wa mulunda wa mwanene bo moninga ndeko na yo uvu servir oyo banda kosalela ufesha $10 ozopesa $10 majulo akukwata bile kangi yo kena uloto azoya te uva kulwendo azaki na mbembo tuitaba tondima haji ufika ntango azokoma kena ufika mumajulu to azokoma na mpili uju kutumina mugenshi na ayotelo sangwete nyawo ngalo ye wana na ye mwambila yini ngalo bo yebise na ye munkonkela tunela ngai weju mwakwenzani ye okosala bongo au uju shuka auto wana telemi wana kino mwana bo mulonda ndeko na ye landi ye nomba ni bishano mbibanga nipinje olobi ete matonge bandika sikoyo sana shemu sango ata na ntango wana bivano koko ezalaki ikijimanya ka yeje ende boyebi nini oyo pashima uja na moteke osolia majulo akwata Matanga kangi. ukimaneko Oke batele mambo. kimba tanga abito bango batangi wana te bajuku batelemaki batangele kuji Yesu bazokende mpa na yesu hafiki budi wambele ni ntango bakomingi osoloba ete nujuba mushika pe bokundi ye wapi kemesha nzambi bokamusanga nzambe tuja tukuleja tokende kolakisa yo bambi haleluya amen mwabawo bisika wana uva lutalo Lazaro nga yalwani ezakisa lilita ya lazaro yango moko kadi chenshi ni Yesu endu sambo kankitami kwabo mutangila kulwa lwa Lazara nchinyi kasi oyo esali ete yesu abanda kokatisa penda malita mosusu azokende pa ya lazare ezali kibiju bena kuitabusha kabena bajukonka bwani nde yango bandimba bazali bamituna te ete mujiba bitakwanye baya kwa ye umbishito nde nkeli bazoleka epa na nga bazokende pa oyo ne yeye kenu jukonka to ye azomituna te ujukondenanu bantu azokwisa nde bato baji sungula bajini bi azopona baye baza na biloko na shene bintu abi ata aza na biloko wana kimbantu bonso eza bato nyonso te batu basamba to baye babundisaka te wakangambila muyishi wanyu ndenge twambile motei ni na nga toyembela yebisaka ngai te bumpu mbwai kamputa yonso bambwa soki bazalaka bazolembola bapota nyonso nonko mbwai vutula kamputa yetu bonso ekolo ozalaka bambwa bazolembola biso wenda kwamba na kela mbwai vutula kamputa ya Lazare elikoloba soki bambwa c'est-à-dire que Lazare veut nous développer relation intime ni mbwao elikoloba ete lazare akolisaki boyebani ya bomoto na bambwa wana kimbo kusemena kujito kumwana mujikanga to mtu anjiji kuikila mulaka na champuta ibwa anjiji kayikijito nde bambwa komona ete esika banzinzi eya na pota quelle relation vous développer le pasteur web boyebani nini ozokolisa na mobateli pate na yo quelle relation tu développes avec ton église boyebani nini ozokolisa na lingoma na yo bapende église web bazofinga lingoma na we yo muso yo ovandi ni weheba ujera mu bantu ubajifenda obandi kofinga bapenda mwambi web bazofinga we muso yo ovandi ni weheba ubanga koela mei obandi pesa maloba à quoi bon de venir prier avec nous nini ya malamu koya kosembela na biso bajibamba ni bafika kulukita bazoloba ete bakomi na lilita ujuwambila Marthe Marie azoyebisa marti na marie ete laisse faire maintenant tika esalema sikoyo yini chinya alobi nini laisse tika faire esalema maintenant sikoyo yini comment alobi ndenge nini roule la pierre longola libanga Marthe mwabeleni marta ayebisi ete il est mort akufi il y a 4 jours ezala mikolo mine il est déjà pourri asili kopola l'odeur solo est nauséabonde ezokopesa posa Marthe dufila elema inayi Marthe apesi et vous fanyise ni oyo banda kama kangulu jibwato afongola libanga te chikash
loboko Yesu du mwambile ni yesu zo bisete laissez tika laissez tika laissez tika bena paroso subikala banganda mona bayi paroso nyonso banda koyanolanga mbanga ni paroso kai na banda na paroso ni mbanga ni wa papa wani nazo banda na oyo tata nanga bena mulumu lwakana bayi lumu lwakana badi mwabe wani bazali awa bela Yesu haleluya bapese so haleluya bena lumu lwakana bayi lumu lwakana hamba pasteur web kino mubatiri pate na yo laissez faire akoloba laissez faire niweze chini okosala nini niweze chini okosala nini yo bena mu lumière de bandal bayi lumière ya bandala hanwambila mwinjila tango bakoyebisa na mwingila mbusa dibu longola libanga niweze chini okosala nini yo bena munayota bayi na yote panwambila bolonya ni tango bolonya koyebisa bino ete laissez faire botika esalema niweze chini bokosala nini bena mu cité de refuge bayi cité de refuge malgré mal makol ataka minaka tano hanwambila buni tango bakoyebisa bino ete laissez faire botika esalema niweze chini bokoloba ndenge nini maintenant sikawa bena mo Carmel na bayi mu Carmel hanwambila buni tango bakoyebisa bino ete laissez faire botika esalema niweze bishafu bokosala nini niweze bishafu bokosala nini beloi beloi cité de paix cité ya kimia hanwambila buni tango bakoyebisa bino ete malgré bino numona atako bozomona nukaji mufu ata sili komu mubol apoli ukaji no akomi kolumba matukwa nayi mikolo mingi hamba buni tango bakoloba bongolosa longola libanga niweze bishafu bokosala nini laissez faire maintenant cité de Dieu cité de Dieu hanwambila buni tango bakoyebisa bino ete bongolosa bolongola nino esechi bokosala nini yo laissez faire maintenant banji ngambila nya bantangela bangezela baye kali nazoyebisa bazotala nga bosala charisme kemeshanyi zapi bokamwisanga nzambe Yesu yuwa mbele to yesu loba te mema chinji nkwambila ni nga oyo nazoyebisa eza ete mbusha jibwa yo longola nde libanga je loue encore le courage nazokumisa piko ujuwa mbele Yesu ni azobisa yesu ete je crois que nazondima au dernier jour mokolo je verrai mon frère komona ndeko nanga mobali ujini bakwa bantu ni jitabuja ozola bato osala kondima jikala encore eza jitundu bila Eza jikala envoûté ezali mpenza kolokama ujuwa mbele Yesu na jashikijilu azobisa yesu ete mokolo suka na mwana Lazare akomona lazare ye kachikuto ye aza su te kayimanya mwabuji buto ayebisi bazali na mwana Lazare akomona lazare kajibwa 4 jours kasi mpona mokolo mingi kayuita bato azondima te nomwana muntu mbazambira chisolulusa okomona motu mpenza azosambela azo kayaji ujikija kasi ntango osilisi kayuita bebi mwamba azondima te ye moko banga molobi Yesu jumwambile ni yesu ayebisi ete moi nga je suis la résurrection nazali lisekwa et la vie mpe bomoi ndinkwambile bani nazo biso mpe te ce matin ntongo oyo il est la résurrection azali lisekwa et la vie mpe bomoi chebe chimochifu yayo akufaki Jésus yesu est la résurrection aza lisekwa et la vie mpe bomoi ni chifwa ata ekufi chifinga na kupa moyo esonga na bato bomoi onade yesu ndekelu suka Marthe marte ujufile ji azopesa kabaki bwana bufoni kasi kambo ezaki ete ki Marthe vubongulu jiboto ezalaki te marte asene kolongola babongulu jibajibwa balongoli libanga bavokoko bazalaki Marthe yeka marte ye bibi kabanya afila ordre apesa ndingi nasa wewe ata yo biji bienzeka Wewe kikumakande bato Wewe wewe yitaba Yondima. bajelo bazaba Bazana bajikoko Bazali. wakukwenzele bwana akosala likambo qu'est-ce qui est de difficile nini eza makasi kuitabanya kondima bajibambani bazoloba ete à nous bouger du bois kaka baningisi libanga batangile mwa mufika batali mpenza na libulu mwindu muntu mama nakufa moto asili kowa ukaji mubola asili kopola ukaji ununka akomi kolumba matukwana mikolo minei Yesu judi chinta yesu apikami amen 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 ujudi chinta apikami utangile dans le vide atali mpenza na loboko wana j'écris atiki mogango Lazare so bajibambani bazoloba ete mufwa mowei nganyapa mowei les écritures makomi te kayena ben Lazare to elobi te lazare ijamba ni chitalu elobi mowei ebembe ujumwa kalu yenza fiere bwajina je baji okozala ozosala lolendo mpo na kombono wana ndamu cimetière kende na malita no sangala jina juma jifunda lu kitelu kwa okuta kombono oyo mobimba ekomemi mpenza na lilita mosusu ndako kende omona vas-y faire l'expérience no mwana kende otala komona ujanu fita nungwe wani ozolaka boye bafunde bien pani Fernand
Mboui. Bakomi malamu Fernand Mboui. Là qu'elle est coincée fière. Diga ko sala lolendo. Mon abigile. Moi net coincée fière. Ndeko ko sala lolendo te. Chinaza. Banga Zambe. Dina de badji badji. Kombo na boy. Yifunda nu bim. E komami malamu. Parce que la Bible est claire. Bo Bible sa polele. Uji wambani. Azolo bete. Mpaji umweneka. E sali tango ya monani. Kaji Yesu wambani. Be solo bete. Deliele. Bo fongole basinga. Kaji chambu Lazare. Kasi oye memaki Lazare. Mufon. Na suka libu. Wasepilika. Ya lilita. Kulonento. Oyana ye. Toni kushikwambe nu. Chino na ikuke ezani. Kujimalo. Ezana makamu. Aji nzambi wenza. Kujimalo. Kujimalo. Ezana makamu. Aji bantu be. Oya batu basala. Pour elucider. Ana kolimo langona. Nzambi tu ya toni mubuloko. Nzambe zakende kina la bolo. Usanga na Pierre. Akudi pete. Mulala. Alali. Wala kanu. Udu mweneka. Kanu mata. Nyala kwai. Pierre ujuka. Chibi cha buloko. Wamunda chikango. Chachina na chikango. Haji ufika mwaba. Ubatu batendele. Nzambi kumukalo chibi washi. Nzamba fongola ke kukete ponani. Chintu chikaji nzambi mufesha kapasite ka muntu. Eloko nzamba sili kopesa mokina moto. Kena mwa kuchenza kabijito. Akokite kosala ngolu. Abiwe wanka yeba. Wana yomoko. Mettez en pratique. Tiana misala. Hikala jija Yesu. Écoutez-moi bien. Hikala jija Yesu. Londa Lazare. Fon. Nasuka. Kimwambula. Kilonenda. Done kumushkwa lukita. Lelo. Isaka jeba. Ninji shika penye. Panji ngakula. Dija nzambi. Dijambula. Dijambula. Kilonaji. Toni mwabe. Toni mwabe. Kulela kweba. Kulela kweba. Bana beba. Makuteba. Nava mwabakai. Dija nzambi. Kilonda. Jambula. Kiteka mwabe. Mwawewa. Urekipere chintu chetu. Urekipere chintu chetu. Yes way. Nasembolio bisonanga na ngomba esikalo ikonanga yokuta nasembolio Yesu bisonanga na ngomba esikalo ikonanga yokuta ikonanga la kinga elo biko na ngai eko utaya ya sole pana yo yodo mona tipasi po saboyo elika naga makasi naga yode okufela kiga elika naga makasi naga yode okufela kiga elika naga makasi naga yode okufela kiga elika naga makasi naga yode okufela kiga. Boka misanga Zambe. Kamesha inza. Boka misanga Zambe. Laissez faire. Dika salema. Laissez faire. Dika salema. J'amorce la conclusion. Na soke ndeko na ba sukisi. Vous savez, Boyebi. il y a des Jeux olympiques. Ezana ba Jeux olympiques. Il y a d'autres courses. Ezana ba mbang mususu. Ituba nyema O bakimaka par étape. nabiteni. Celui qui court O ezokima. court avec un bâtonnet. Azokima penda na lingena. Bakunuka bamuna balawan. Esi mona makambona. Haju nyema to. Tamo azokima kino. Uju sana mko mwingi na papa. Azokota moninga azeli ku. Ni munyeme bitakete. Ataki mi malembe. Ni munyeme bikole. Ataki mi mangu. Gwenda bwalo. Ya yeli kambo. Afikisha bâtonnet awo. Akomisa zete wana. Muchata shanga. Na loboka na. Cha uji mwa kwanga. Ya oya kokozo. Jésus était venu chez Jean. Yesu akepa yone. Tu as déjà couru. Osokimi. Maintenant, Sika. passe-moi les bâtonnets. Pesanga penda lingena. Nuva munyema ni makaya ni matekete. Ataki makina bolemu. Ni masame. Na makono. Ni mali makole. Na mikakatano. Munga mono mwabeo. Ndenge na mona kiawa. Prophétesse mko buye munyu mwandu tebuka. Prophétesse moko azokende na molimo zo Wa kule tengola. myakule mikwabo. Azola babankota. Nuva munyema mwandu tebuka. Soki okimako zo tengola. Taji ngata. Badinga.
Moussa. Mbala oyo. Udi mutebuka ngweo. Wa tengwesa yo. Ambula. Mema. Batone. Lingenda. Angata. Swa. Viweba. Kama ina yo. Mwambili tatwe. Ndimuno angana. Nabundani. Tatwe. Ndimubunguluka. Baluki na mabele. Viwebi. Kama yangoy. Nyeye. Yangoyo. Yohane, tu as prêché la repentance. Mais, mais Jean Zambi, quelle est la repentance? Repentance. À nous-mêmes, Kudu Luisha, Jean du Ambassé, Yes, Kudu Wambika, Bonsu, Bajubamuita Boussa, Bukola, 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 Yakokoma, Banabanzambi, Alléluia. Amen. Repentance en Kayenda. C'est pourquoi il faut faire la part des choses. Quand on parle de purification, c'est la parole. Quand on parle de sanctification, c'est le sang. Merci papa. Il y a ceux qui veulent être glorieux. Ceux qui veulent voir la gloire, mais qui n'utilisent pas les instruments du vin. Tu veux la gloire? Oh. Wow. Utiliser des instruments du vin. La prière est là. La prière, ce n'est pas quand on est en difficulté. La prière, c'est un système de gouvernement. C'est un système de gouvernement. La prière, ce n'est pas ce que tu fais là. La prière, c'est pour voir comment gérer, pour poser les actes conformément au ciel. Premier instrument. Deuxième instrument, c'est quoi? Le deuxième instrument, comment tu fais la gloire sans l'autel? Or, l'autel attire les cieux. C'est sur l'autel que le feu descend. C'est sur l'autel que le feu descend. Et quand le feu descend, c'est sur l'autel. Après, la prière, mujimu wa Eli musala Elia nkwibaka choshele eza kotonga etumbelo mukalenga mokonzi upatula nyama abimisi bato bela mai baboki mai muyeno parasaka byane benseka nangu na yabino ba ye yakagenda wenza choshele ye kagenda uteka sacrifice ye kagenda wenza mai injila isi bozela kasi moto kokitate mbimpa muntu ni muntu mu paroisse went Jack Rujua went prophète Rujua went to matukwa nukulare ni mbimona matukwa mbibwe lebe bongina etonga moto na moto sala musala na ye paroisse musala na ye mosakoli musala na ye Jack na mosa te kaka na misono mikolo muka mwima na kulu awana solo musatele mbile mu bitunga bya nye azotala na minkete na ngao mibwele lelo ekoti lelo yo mibwele nyepa so ekote za yo il y a des instruments du vin ça na bisala bon sambi utilisé. Ouais, c'est quelque chose. Si tu vas voir la gloire. Que me change ça. Pourquoi me change ça? Que me change ça. Pourquoi me change ça? Que me change ça. Pourquoi me change ça? Anga ta vie weba. So pas moi nayo. Mu péché Yesu. Pesa ngo Yesu. Yesu veut inviter mon fête de Canaan. Yesu ça qui penda mo bengi samina teke ya Canaan. Pas comme organisateur. Dès le kola mo bongisi. Mais comme invité. Kasi kola mo bengi sami. Mon conquête. Tonelanga ye. Mo viwa ba Yesu di chini mo. Na bomo ina yo Yesu azani. Ba kwa bantu mbita buja nsambi. Ba to mo so banimeli sambe. Kasi valeur wa Yesu. Kasi moto e Yesu. Que nous les jeunes be muita buja to. Ezote te banimeli ye. Il était comme invité comme tout le monde. Azaki kola mo bengi sami lo kwa organisateur to. Azaki te mo bongisi. Qui kayo mfino washiki. Te yango vino silaki. Comme Marie était là. Lokola Marie azaki wana. Comme l'église aujourd'hui. Lokola lingomba lelo. Mundi kwa kulemu. Ndenga na solo babo. Tinkwambila mwakambila Marie wambile bene mujimu. Na ozo ndenga Marie ebisaka bana mwana nyeo. Mwana ngaoyo. Mumbu shayi mulongo abaye invité. Bolongole na mulongo abaye. Mutekayi mulongo. Bote na mulongo. Kwa organisateur. Ya mobongisi. Comment? Lelo ewo. Lelo. Alors organisateur. Ne. Kadi beza na kuto. Soki basali bongo te. Mwenu bwal. Etali bino. Yesu jo changer statut mo feta musango. Yesu abongoli bomoto na petwan. Umbuka invité. Alongo na mobengami. Ulwanganya pa. Akomina organisateur. Mobongisi. Bajiba ngata fete. Bazo teke. Ba mo fesha. Pesie. Mvinya kachimo. Vino ezate. Fetu kaju nyama. Teke ya kobeba. Nyawa mbila bani. Azo bisa baoite.
bana betu bandeko nejo wanyu mujumu nasali yanga musala nenu baya yapo bino ba bozokende noeza bosala noeza ndenge ko simama unu ambili ngana yebisa bino nganu yishi na tayi bino bana apingana maparasa kama bakozala parasa bino noeza bosala mwana ambila ndenge ba yebisa bino twese bishi tosala ndenge anucha no ambila yi kaka ndenge ko yebisa kanu ejinkonko botuna mituna kanu bini byanzeka bishito botuna te ko sala mandenge ni bashika hwanyu bakomi wana bandene albina bamwe byabembi nganya wana sali o milondu ya maya ko bamiki ya maya kosukola yini nginu leje mujumu albina wala sebi musala sikawa bintu bino balekele lapi biloko bosundola ki wana lelu ewu lelo oyo gibyanga talu ezo solokumu mu masangisha na mayanga ni oyo bantu bajombole bato basundola mi bajibanga talu bazo solokumu bantu balowa bato balokama bajibalo bantu baso bazo kama bato malonga babu dikofa bala binenge nini uja milondu ayitente botondisa mbeki wana plein ya maya ko ya maya kosukola buja tente batondisi meken tatu milondu yuulu tata mbeki etondi je de plenitude nzambe ya botondi uulu ne alobi etondi tunta mais zwa fechai muntu venza malo bopesa moto banda kosala parce makambo que c'est moi qui commande po maintenant ete ezanga nde nopesa mito esika nyaba tunta bafille bambe alléluia bakambi aleluya uva mutunta oyo azwaki na kopo uva mutunta shingani atongaki nini mais atongaki maiti uye mwambula mai akei na mai uvesha apesi uva wabanya oyo abanda kokabola hajaunwa ntango wana meki yenza bishapa azali nini yenda mukashinganya ebaluki nini yo malwa nzambi makambo na nzambe kenenzeka esalemaka te ujumensha abantu yamba ndenge mabanzo ya bato ezoloba te malwa nzambi makambo na nzambe ajuyenzeka ezosalema mujimvite mulunka yenda ndenge nzambe ye moko bukokeshi na nguya bwa kukujimuka ya kobongola j'ai encore en mémoire naza suna mabanzo na nga on était aussi des intercesseurs tozalaki mpe baintercesseur à un moment na ntango moko boye pasteur Jean connaît paster jean yebi pasteur Claude est témoin paster claude et basazeleleke pasteur Freddy mpe na paster fredi batu tulikuwa mama wa kulombela nzambe batindaki biso mama wa kosambela kadijimba tuambele chivo mama wa kasi bayebisaki biso te oyo mama wana azalaki nojuke bakulela ete azoluka mabota henda mukosa trompe nzoka ye moko akata trompe twali kumanya jimba wali juba kali toyaki koyeba likambo haji ntango mama wa ulela ntango mama wana aboti mpajiba tubikile isola nde babengi biso baza wana bwali muji nzambi wenu mwenza balobi likambo nzambe na bino asali oyo tujuba kema tokamwe mbwachinganya mpo na nini mama wewe mama oyo bamupusa trompe balongola ye trompe papa njeshima papa nazokosa lelo lelo nzambi angutombwa chibana nzambe amuto mwasi wangile mubwele nda mulubu akotela na lubwako mufatuka abimaki mujima mobimba mujima mobimba mwenda kana nabo atambolaki na bango babanda bafweka bazomata bazokita mvula wimana ku mule etelemi likolo malo enzeka makambo ezosalema uji wa momo aza lolenge moko la bible déclare biblia ezali koloba Jésus-Christ yesu kristo est le même azali ndenge moko hier lobi loleki aujourd'hui lelo anumu bien seka kaka ndenge esalamaka wana bikwensekela le esalemelo lelo sinyanga la ji nazomela mbela anumu akaka ukajijenda kulusamba kaka lolenga lolaka na chema chikavo choseka yayo esikaki lelo lelo ujiro ja yesu nakoma na yesu chikaguka efongoma chikaguka efongoma nyangamba nazoloba nyangamba nazoloba nyanyi mwana fami nani kola libota bulozi butekela pasi kindoka vandisi na se basambila se bazoyebisiate bana bosi bayini bana bulozi nyonso baza na kindo lelo lelo we muleji wa bana yo moboti we bana muleji wa yo bana moboti bana bikala mumashe baba soki makila na yo wana mujibulozi eza na kindo witapa wandima bikala muyeba mashi soki na makila na yo kamwana bulozi to eza na kindoki te ela mpata siatembe ela mpata siatembe bana be baba bana na yo wana mbaja kalengela libamboli mbaja kalengela libamboli lelo lelo bikapa bifwa oye kufaki yangata moyi mudira ya yesu yesu momo inakoma na yesu yangata moyi mudira ya yesu yesu momo inakoma na yesu yesu eh yesu Bidila Jehova Tunga Bidila Jehova Tunga Bidila Jehova Hallelujah Chilobu chetu Yesu wangu Nazareti Hallelujah Chilobu chetu Yesu wangu Nazareti Hallelujah Chilobu chetu Yesu wangu Nazareti Hallelujah Bukola bovu Yesu wangu Nazareti Hallelujah Chilobu chetu Yesu wangu Nazareti Hallelujah Chilobu chetu Yesu wangu Nazareti Zamboyo,
Yesu ndonda. Na komane sondanga. Akula nani? Loba nanga. Yesu. Yesu. Bajanyi makulai. Bayabazana simabolo. Yesu. Yesu. Lelo. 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 Jingenza. Nazo sala. Jingenza. Nazo sala. Julu. Lola. Jikanguka. Yafongoma. Julu janyi. Lola nanga. Jikanguka. Yafongoma. Zambia. Zambia. Akula babali mwanyi. Loba bona tina nga. Eli biasa kulu. Sembra boyolo. Haji bikila Yesu mpingie. Tango zobele sika. Mwambile ni je suis Yebi seke na zako yoka. et je suis prêt à agir. Bena beli mbono ko sala. Gloire à Dieu. Bikila bikole. Bela magasi. Yesu. Yesu. Zambe nanga. Kotika maite na maboko ya manguna nanga ikolo sunganga. Zambe nanga. Kotika maite na maboko ya manguna nanga ikolo sunganga. Nobikona ye wapye kokotala soki Nzambe na ye akosunga ye. Bajali koswa bino bakangelinga motema mfunga na longa te. Osungi na kokamwa masikoli na kaya telemaka na suka. Telema yo sala, telema makuna nanga bakufa sodi. Amen. Amen. Assoyons nous acclamons pour les rois des rois. Tovandi na biso na kobeta maboko pona mokosi na bakosi.